Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Il est Seigneur. L'homme de Galilée vivant. La man caché puissant Azan Zambé. Zambé na Dorcas victoire Azakoyo Kazakomona. Tikato pambola monene na eto kumisa epwete l'ombe Azan Zambé. Azan Zambé banana Zambé akotika la Zambé. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur vivant. La main cachée puissant, alléluia. Azamara Mumingi, la Bible dit tout ce qui respire, loue le nom de l'Éternel. Yangwana na keko pesa bino ban soba shalom. Bana nzambe nyo soba shalom bozali en direct de 3W Radio TV Bikamwa. Nzamba pambola bino ba bozali en direct. Ya Facebook grâce Bikamwa, Jésus-Christ est Seigneur. Bien-aimé, Jésus-Christ est Seigneur, il est Seigneur. Nalobanini nalingaka loyembo wana yambonanga ko transmettre de la part de Dieu na kanisi tokokende biso basona bino na ngai kwa adore nzambe pe asona ale moroto toyoka toye liboso na nzambe to belemi toye liboso na tata malgré retard nzamba zwaka lokumu maître ya temps et à circonstance na kasibala na nzambe banso ya iner avec Jésus bozali déjà présent kangami sona yoka Mukele wa Israel njikutumbisha chama kanda fumulivija mukulu chilobu. Papa wani mema njikutumbisha barubasika kwena zambu dibukumbana neba chima kinda wani mema. Zambu wa Dorcas Victoire zambu wa Marie de Jésus. Tumbishi wanga buanvita. Njikutumbisha zambu wa Mbia Sride. Zambu wa Godefran zambu wa Chantal Muchipai. Tumbishibwa chilobo, tumbishibwa nzambu wa Lidi, kutumbisha nzambu wa Jean René, kutumbisha nzambu wa Dudu, alléluia. Tumbishibwa nzambu wa Kalanga, tumbishibwa nzambu wa Grâce, tumbishibwa nzambu wa Iner avec Jésus, kutumbisha nzambu wa Radio Bikamwa, alléluia. Pekela kutumbisha nkuzanjika papa wani jumule kutobilo kumpala kwenu. Jumula kutobilo kumpala kwa ubani kuleja nidi zambi. Kumpala kwa bena chanda ni bena wajimu kulamba nidi zambi. Mukalanga wani kumpala kwa bena lukuna wani bonsu bani banduwa nyesha mfite butuku ni munya. Namba nidi zambi chilobu. Papa wani jikutumbisha. Jikutumbisha bisa wani wa mumbalanda. Jikutumbisha mashana mumenu. Jikutumbisha muluma wajibaka. Jikutumbisha chamakanda. Jikutumbisha bwichi wani. Jikutumbisha yepoa. Haleluya. Haleluya. Tumbishi banga wavita muluma wakuleja mu bantu nakunkukwata mucanza tenda neba chilabo nakunkukwata mucanza kuleja mu bantu zambi wa Israel fumwani mema tumbishangani yani di mwakuna na buwe watatu wani mema yani di mwakuna na buwe wani bwabona abikondo jikutumbisha chama kanda jikutumbisha muluma wani mema papa wani lwako nakunkukwata mucanza tenda neba wesi kibichi wani muluma wajibaka untu munana buwe wakena kuto kamena babijita nzambu waje lwakunzambu wa mutono timota mubalangishe nimubalishe wewe nzambu wewe kimuchimuni wabalishi bwani wewe kimuchimuni nzambu wani mukelewa wa Israeli na pambola nani papa sukina wa pambola nani. La Bible dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Je bénis ton nom parce que tu as vaincu tous mes adversaires. Mon Dieu, mon gars, tu m'as donné la paix et la joie. Pourquoi ne pas t'adorer? Ta parole dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Le vainqueur de vainqueurs, celui qui dit et moi et la chose s'accomplit. Les dieux qui brillent comme les neiges dans son trône. Aucune tache noire face. Je bénis ton nom, Seigneur. Je t'élève, je t'exalte, alléluia. Pourquoi ne pas t'adorer, mon Dieu? Mon âme te bénit, mon âme t'adore. Il n'y a que toi, mon refuge. Il n'y a que toi. C'est toi qui change malédiction en bénédiction. C'est toi qui donne la paix. C'est toi qui donne la joie. Nazo pambolo pour la bala, il est avec Jésus. Malgré bitumba. Toza la kondi manzabe kosala. Osili kosala, Yesu. Tobeta katolo tolobodi. Alléluia. Tukutu ile bino sezambi. Ule jambo bantu. Zambu wako tuila binu, zambu wako jila maja, wako nenda majunda, nenda nyanku machadi ngambani majunda, alléluia. Seja louvado, Pai. Seja louvado, Deus. Deus d'amor, Deus da paz, Deus da misericórdia. Teu nome é Deus Pai Santo, meu Deus da coração. Você é meu Pai, Papá. Não tem ninguém. C'est você. Seja louvado, Pai. Obrigado. Obrigado, Jesus.
Ninakushukuru Baba, usifiwe Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo. Ninakushukuru Mungu wa Dina Bala, Mungu wa Fiku, Mungu wa Jean-Louis Jale, Mungu wa Osman, Mungu wa Ilausa. Ninakushukuru Mungu wa Tumba Shamba, ninakushukuru Mungu wa Felushima, ninakushukuru Mungu wa Mosa, Mungu wa Laura, ninakushukuru Mungu wa Silva, ninakushukuru Mungu. Mungu wangu usifiwe, Mungu wa Esperance usifiwe. Haleluya. Nzambe la pambolo te la pambola nani la kumisa te la kumisa nani tata na benga ko Nzambe albizo kumama no Yesu na benga kayo papa yonde Nzambe filo kumama no Nzambe José kumama no elombe la pambolio na kumisio za Nzambe na kumisio oza Nzambe ozo sala pe ozo sala okosala. Merci papa na lingi na transmettre de la part na limo Nzambe papa na pikoli mono kwa masumu na bwa kinkolo na lati mono kono Nzambe so na transmettre na mwasa musume obota kufa talebele na bato nenge bavandi bako zilo tata lobela biso Nzambe na tango ngonga moke oyo bongisi Nzambe to yokayo. Merci Nzambe, merci tata na lilo bweko kita Nzambe alina moko kobika kumama Yesu pambola banana nyoso jumbe mobimba boba benga kinga tata boba dénoncer kolonangai boba yambaki Yesu comme Seigneur et Sauveur ba pambola comme la maman la livre de vie. Merci l'homme de Galilée papa la pambolio papa la commission Saint-Esprit ozali moi si dans abasili ko préparer biso Saint-Esprit so kitaki to pambola molimo na Nzambe to commission to neto ozali Nzambe Ozanzambo otikala Nzambe na biso lelo lo bilbela siko na siko kende ko betela Yesu mabo pepa yozali yamba Jésus. Soyez les bienvenus Jésus-Christ de Nazareth. Soyez les bienvenus le Dieu de Marie de Jésus. Soyez les bienvenus le Dieu de Dorcas Victoire. J'ai béni ton nom le grand Dieu, le Dieu de Yvonne. J'ai béni ton nom Seigneur. Alléluia. Bana Nzambe na keko pesa bino nyonso bambote ba shalom yambi eloba mwana nanga Chantal yambi na yambi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo alingi bino mingi kolekanga. Et moi aussi je vous aime beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. Na pesi bino ba bonsoir oyaza na tongo pane na ngongo soki avant midi na pesi bonjour na lobika que Jésus nous aime, il est là. Toso pono katoko kede mbango pasali na Nzambe papa la biso Vincent Nzamba pambolo l'homme de Dieu na moni ma papa opeli na moni lembola yo Nzambe apambolo papa. Je suis flatté naza vraiment na kati ya motema nanga vraiment touché papa Nzamba pambola opona courage na yo opesinga papa mais bobondela makasi pona nga puisque je suis faible naza moto na kotika la moto Nzambe na bino asala effort mission na ye ekokisama bana na Nzambe tozo koba se kokoba ngongezali mukene ezala attentif ninge mwana na ngai Alain alobaka na benga kaye ko kabo alobaka na ngai bi mama stylo ezala moi jende ezala comme ça moi banoto kobosa na tesuki bana no balo bano na likamuna litoi yango nanga pe na ebisa ka pe bino pe na lobi moi bikezala stylo moi nini ezala parce que Nzambe azala malobane prophétique lelo oyalinga lobela biso kopusa na pembe na Nzambe na kosambeleza malamu bien-aimé eza kitoko mingi soki opusa na pembe na Nzambe kosolola na ye olali olobi papa na nina yokayo lobelanga akolobelo makambo ebele ya kitoko azwa lokumu tozala n'écoute na Nzambe ke tozala n'écoute ya bato okoko gêné pour 3 jours mais tata soka lobi no continuer azala makamba kolobelo yango moni naza ko adorer ye nazo pese merci ta kobana Nzambe balela babi bien nous parle pas c'est grave parce que ngala solo la kana Nzambe na solo la kana bino sikoyo ngala zo solo la bino mais ce n'est pas moi tant on a bakana pikoli monoko nanga c'est vrai parce que monoko nanga bomoto ko transmettre quelque chose te liboso na bino pour ceux qui monoko nanga transmettre quelque chose ezali kama bala na Nzambe tozo kende na lombango toyokaki mingi bino ba ozala ki na biso branché mokolo na lobby na kanisi ezala ki terrible. Moi je croyais que le ko na bosana ki ko tia portable na communication ya ni na kasaki bato bayoki te benzo ka bato bayoki ba dénoncement ya bato bien aimé ko dénoncer misala mabe ya zabolo yango nanga mama na bino na benga ka vrai miracle c'est ça
ko dénoncer Zabolo parce que muto azo dénoncer Zabolo azo bimarakati ya chaîne na ye azo bimarakati ya manipulation na ye azo bimarakati ya bolo kone merci mama na moni mama na bana na moni yo mama na biso Caro na moni yo mama komi tungisate Jésus-Christ Seigneur total là ceux qui nous permettre il n'y a pas de problème. Voyons voir Toeba, Nini Zamba Kosa, maman, que Dieu vous bénisse. Bon, les Zambe, Apambo, biso, Tata, la biso, le pardon, c'est une puissance qui libère. Préoccupation à papa, la biso, Zaliba, la Zambe, à mon abiso, Tozo, Sepela. Préoccupation à papa, la biso, Zaliba, la Zambe, à mon abiso, to Kangolami. Préoccupation à papa, la biso, Zali, à mon abiso, to Sikolami. Préoccupation à papa, la biso, Zali, to la kate. Oza la kate à projet, na yo, oza malam, oza la victoire. Oza la kate à santé qui toko. Bien aimé, tu as dit que toza la moukili à Zabolo. Notre papa nous a dit de le débit. Banda créa qui moukili. Alors dit mes enfants, attention. Vous m'appartenez, le monde m'appartient. Mais attention, le monde est sous la puissance des malins. La bête à cassette, puisque tu ne l'as pas baraté que Zabolo existe. On a un dokité, na sanana bandokité, na kuta na bandoki wapi. Bien aimé. Ozan dokito sanana bandokité. Mais tant yo continue à quatre équipes à bateau, le monsana na bango ko joa banyamande basi na bango. Alors bien alobi mekana no ko sepela. Yebisanga. Ndoki yo ndika o sanana ndoko apumbwaka. Bien aimé. Nanda ngo tika la ko biso ka mona ndenge ndoki akopumbwa. Moto amokili nani akoya lo baboke moi j'ai vu esika ndoki akopumbwa na tuna kangonga na kotati na ba sava ya ndenge na ndenge ba magicien ndenge na ndenge na kutani na baba na bisi baba na bi baba quand je te regarde tu n'as pas le système de la sorcellerie faux ou vrai a dit mais madame Kalanga Olingolo Balangani explique-moi un peu par là Olingolo Balangani nabi moi je te dis que quand je te regarde ozana signe à bondokité bon donc deuxième monde parce que bazo bengo l'homme puissant tala ba konza monde entier de ba pèse sur confiance tala ya sert à Rafat a pèse sur confiance et pour prouver la puissance na yo ba beti ba avion ba américain ba bundi c'est amazana leader à Palestine pas que tout ba avion zo panzala na bima kaka c'est sauf na kati ngunda pilotage avion bâtiment équipage tout mais ya bima kaka bo. Mais laisse-moi vous dire, quand je vous regarde, M. Québec, aux Alina et les sorcellerie. Alors, qu'il y a pour le ça, je ne connais pas. Mais au hasard sorcier, parce qu'il y a un système sorcellerie, mais hasard sorcier. Mais aïe, bien goûté, en tout cas, le puisque Eza domaine n'a été à Kunate, en tout cas, le monde en goûté. Mais bien, le même que ça sorcellerie n'a boutou. T'as mal à comme local. Mais ok, non. Sorcellerie veut exister dans mon idée et pas une zambazole là. En ce moment, la nuit, il y a beaucoup de fois, baby sabango. Bien aimé, sorcellerie n'a bouté ça ba réunion, n'a pas stratégie, comment qu'on préparer n'a boutou pour la moyi pour ba sakana na yo ba zoyo, ba béton double pe ba paye ça yo. Voilà pourquoi, bien aimé Tata Lobi, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Jusqu'aujourd'hui, tous les gens qui ont franchi la vérité à Tatate. Tous les gens qui papa a quitté, mais il y a quitté. Crois-moi, tu es devant Dieu, mais Dieu te parle maintenant, ma soeur. Comme on voit lui-même, Zambi n'y a pas de ou quoi la mal. De des fois, si mon tomoto, Zambi n'y a pas de mal. Taki Deuchi, et quatre fois là, mon fils, Taki. Elle est presque de vous, c'est Taki, a pas été quatre fois là. Mungu iko na kuelezea ya mambo, ushikie. Ngwashina munge wa bien nsambe lange yandi yai metelema yali ke tubira nge mambo ngewa ezo kamisa bande ko babo linga moto azo yo kate nzambe Dieu parle écrit préoccupation nzambe yango wana la préoccupation de l'Éternel. Alors bien on peut dire préoccupation du vie pour nous, pour toi et moi. Pour ces enfants, ils sont dans des combats et ça passe bien. Tant que nous sommes tous là, il y a gagné dans nos bêta c'était. Mais il y a des camots à la matin, Dieu m'a créé pour la paix, pour la joie et pour le bonheur. Et non pour les malheurs. Il nous a créé pour la paix. Au moins de ce que, tant que la carte à souffrance, t'as la préoccupation. Au moins de préoccupation.
azolela alobi mais pourquoi mwana nanga etango ozokite nzambe ozokende kuna azolela nzambe azolela bandeko nzambe alelaka mpona bandoki oyo bakopumbwa te wana eza service militaire alobi mwana nanga ignorance tala nde bakomanipule ye préoccupation na ye makasi ezali akomona ndenge okosouffrir tokende nde naza na mingi akoloba te mama Dorcas jouela biso maloba na nzambe papa na mukanda mama na mukanda toujours ya Jérémie 29 tangela biso 11 tozokoba kasi kokoba. Merci maman. Totangi Jérémie 29 11 matin au nom de Jésus. Amen. Car je connais le projet que j'ai formé sur vous, l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen. Maman. Avenir, ya bonheur. Avenir, bande koba boliro. Asana posa prospérer. Prospérer dans le bonheur. Et non dans le malheur. Osoyoka. Et ma paix sibiso yonanga. La provocation de l'Éternel. Pour toi et moi. Alors, ils ont fait ça, n'a pas si mal à la nature, ils vont na okufa pe boboy. L'Éternel, mais le bien abisso bien d'Éternel 30. Boudou la bo izambazo le bajemi devant toi. La vie et la mort, la malédiction et la bénédiction. Choisis la vie. Yoka directeur, dictateur, y a bien. Droite. Alors, choisis la vie. Osoka. La préoccupation de Dieu pour toi et moi. Préoccupation de la mikolo nyonso akolela mawa tanga komono kokende likola binengi likola bisengo bien aimé epesaka nzambe pasi tango nzambe azomona moto azali dominer liboso ya moto bien aimé nga mama na bino na lobela bino butu na moi eloko nini ebomi mokili oyo convoitise zabolo nano ye na kanda te po alakisa moto kanda po aboma moto zabolo ye kaka na makambo ya malamu chouchou chéri Dorcas na biso so souffrir pour nini bo yakana la kiso mwa makambo malamu awa Dorcas yakana la kiso mwa makambo malamu ya lawa yaka ndeko nanga yakomona ekozala bopama ndeko mona pasi tango so souffrir ndeko mona pasi tango so mona pasi osoyoka oki pourquoi nzamba zolela la préoccupation de l'Éternel akolela Yonanga, habite la Dorcas, mwana nanga vanda kaka, sepela kana mwa muke ozala ngo wana na nzambe no na kopesa yo, kokendete, tango ngaka nanga mwana zaina ena maloba na sepela kana mingi oza gentil, oza respect, yaka Dorcas na sunga yo, ndoki akoki nami kotangisa mela miso ko flatter yo na ndenge moko boti bu, bande ko babolingo flatterie ekomisi bato na kati ya pasi. Maloba malamu Samson. Chéri, chouchou, bébé, mon cœur. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi, mon bébé? Je t'aime, mon amour, mon cœur. Ah? Nakendo kunda tata wana na libubu be mama wana na libulu mon cœur. Yo ko sote bokunda na yeto kende tata Aïe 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 mama bande ko babolingo me Yesu Christ masiya mwana pate akene kulisa lobi bobaka nga bonyoko na maso botika nga mutakala soki boko bebi sanga bo bebi sanga kalanga sali lisumu te alia moto te aboma moto te na ba sexe artificiel na yebi yango te na yebi yango te nguma tusha ye jamais ngayoyo kala mutasama kamunyo songa yoyo kalanga te boyaka nani akokola kisobolingo wala même tato ya botio tokoloka na kati ya yina avec Jésus na radio bikama ndenge batata bakosala ne batata bakosala balinga na bango mwana ngala sako memana ngafura nzela o tango banana semonani ngala zongira kei yo kanisi ngala talisa kiye na talisa kiye kanda nakolo banete benga binenge toko kenda wazela ce qui est grave na ko ebisabino bande babo ngwe bimona na komboleza kinani komboleza ki Joseph nako benge Jeff na kati na mokusi komboleza ki Joseph na kati boyebi histoire Joseph alors moi si na Potifar ce qui est lamba kamata so ya kolekisa mobali no likambote mengala lobi kamate lamba yo kamata molimo nanga te joande lamba kenene lamba Chochen ndenge zali Chochen Joseph boka kitatala biso général tabi mama yo pe na mitura boy ngape Joseph te oya longa ki mwasi na Potifar
bokoyoka puisque zabola sa monaki avenir ya mwana wana landanga bien mwana langa Louison zabola sa monaki avenir ya Joseph alobi etumba mais oyo ya kobikisa libota oyo mais libota wana baki na kati ya kozanga koyeba batie na libulu bandi omayeba lobi to ni omete to bwake kuna na Egypte yake ndokufa menza komba lobi bino te otinde kuna ke ndokufa na Egypte kasi bozila ndana kola kiselembo ngako bien aimé ata mama boti yo ata tata boti yo na kati ya libuwa mama na yo soki za komba sa teke lembo alobi yoko za la molongi yoko longa préoccupation nzambe alikaka to sama la kona epo yo kweya te okweya te na bazabo no balingo détourner destiné à nzambe na kati ya bomoi na yo voilà voilà Jésus-Christ est Seigneur tout yok moi si nzambe to kena na Deutéronome 4:33 bolanda malamu bana nzambe bolanda malamu boko comprendre ndinga nzambe nino nzambali puisque nzambe azo séparateur motazo se repentir azo za décision tande ko baba ni motama mota se repentaka ta la fête eninganaka fête eninganaka alobi ni mo na kata mukana na pesa bino ba parole nzambe te na Luc 12 soko tangi na 7 à 8 alobi ni oya ko wanga na ye na biso bato ye pa ko wanga na kuna libosa ba ange mais oya ko ya ko confesser na miso na bato bien aimé motamokila otika no salelo le côté motamokili po salelo le ko lobanza basimba motema na ye po nzamba simba motema moto salelo le ko foyo na nzambe oza esenga motema nzambe alobi bobona ngate bien aimé nzamba ko kitselo ba million te nzamba ko toucher ka moto moka bima kalanga ye kende kuna mbango keno sima mona na Josephine akonyoka makuna keno kabela ye nzambe alobi bongo alobi ye akosepelisa yo asengi yo eloko te nzambe asengi moto eloko te po asepelisa ye moi si nzambe topesi yo maloba maman merci eza Deutéronome 5:33 balobi voilà maman voilà si vous êtes entièrement la voix de l'Éternel votre Dieu vous a prescrite afin que vous viviez et que vous soyez heureux afin que vous prolongiez vos jours dans le pays dont vous aurez la possession. Amen, maman. Ok. Bona zamba pambolo mosi na zambe. Zambe tango yo zalaki na mboka Kishasa, osalaki alliance nini na zambe tango koyana Europe. Papa Louison, Philo mona na Canada. Natanga bana nango pona solo la bango je discute hein. La discute la bango na sala la bango ba débat makambo nzambe o mona natanga bango puisque baza vraiment baza humble et puis baza ba violent baza na posa ko yeba makambo bele suka yo kayo ki abenga bando tuna mituna mama bazo répondre on mona natanga bango mingi parce que basala ananga débat et baza très concentré na message nanga. Parce que vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Faut monter à côté de mes maman, place au Nobaki. Voilà. Moi j'aime les gens comme ça. Philo pour Nathalie Kolangomba a dénoncé les Kambo a dénoncé qui a tiré qui mi colle belé na bendele. A tiré qui mi colle belé. Et puis le Philo quel est les jours le bien le belana to le belanzambe no yomoko mais quand le bi mama molo na linge ko tapo mo na matana ngomba kanon na kasi boyoka ki hein na mota on a qui na Canada na tali mo na ngana kasi ki soki mo petit ni bo na tali bo ngabi mais c'est pas possible et puis Canada mo bi baba il a cité même son nom mais boyoka témoignage dans le jeté les spécialistes ya cave. Et puis, le balabino, makambo kutana nango, nanzela likambo wana, ayoka sonite, lelelo. Pour mataka nango, mbate pour akwe, bisabino makambo nzamba kusa lele, Philo, qui est te bénisse, petit coucou. Ayoka sonite, il faut voir énorme, namon atay nabina, namon kitoko, bo bel homme, bo nabi mamai, mais nabota mona na mokiliko, kitoko. Ma yéli, c'est pas possible. Quand on a commis au Canada, on a violé, on a vivre en live. Aya Koutinga, maman, c'est parti, tout soleil, les choses sont belé. Aujourd'hui, le Seigneur est en train d'opérer dans sa vie.
na kana fier. Donc ndenge zali wana kobi œuvre ya Nzambe, ndenge zali wana nyonso ezali projet na ye, nyonso ezali ba démarche na ye, nyonso ezali besoin na ye, il planifie avec Dieu, Dieu a continué il est dans la lumière. Makambo surtout Nzambe a changé. Ne sika zala ko zala. Ake ko vanda ce qu'on a dessiné à sika. Makambo surtout ya sika, bomo ine ya sika. Ala la kimia la mukana kimia. Et là, on surtout fini aussi, et vous allez accompagner dans un de vos alaka lumière, la lumière. Parce que c'est comme ça. Zaba la bita mayo comme lumière. N'a la kotika tino makamyo sur zaka lumière. Zabo la pousse à sous soute. Tchochen. Ndenge zali penenge gozala. Jésus-Christ est Seigneur. Ayoka qui sont vitaires. Yao. Na nyo surtout à vivre qui n'a la service wana. Abi maman, tout ce que tu es en train de parler, c'est la vérité, rien que la vérité. À côté na kati ya radio bendele, mokili mbimbe koyoka atanga na kombo na yoka sonité. Mais les longs na koboya batu batanga ba kombo na ma. Bien aimé, c'est ça la vie d'un chrétien. Il faut kabona na likambo ya mabe, oye bebi sakabo moina yo. Parce que préoccupation ya papa na biso yango wana. La préoccupation de Dieu. J'insiste, la préoccupation de l'Éternel. La préoccupation de moi. Préoccupation la préoccupation divine de Dieu pour toi et moi, pour nous, en global. En général. Bien aimé, tata lobi, bon tout beni boneni leli. Mais dit beaucoup de beaucoup la bangoulou. Obimi la porte-porte. On s'en a dit sur la porte-porte. Tel est le témoignage à Tata Lélo. Un monsieur de 61 ans. Aza marié. Et moi, je suis à qui vivre na ye, moi, quand on message, cet homme a découvert. Il a découvert, il a compris qu'elle était une femme monstre. De éviter ce qui est balé, ce qui est zamba, ce qui est puisque le système est allé. Elle a battu un cimetière babimaka. Elle a battu un enfant de la bangunda, nyama. Abimi le côté au kasi, moi c'est un gunda. Et après là-bas, il a bibalé. Mais cet homme me dit, voilà là qui est balé. N'a pas lui. N'a su connaissance. Je ne pense plus avec cette femme-là. Bien aimé, ça fait 9 mois. Oh, tata la biso à l'homme du Monsiwana. Mais hier, la nuit d'hier, aujourd'hui, tata wana, babada Québec, gay. Doublé, kaka, et tumbaye. Tata sa sali makpangola, ba beti ye masa sili pangola, ngongola ba. Tata ye lisusumbang, maman grâce, maman gabi me papa. Tu as quel âge papa? Nala mibu, tuku moto bana moko, boko kalikamboy. Zambi wa izelele wan mwana na ngai ye José kuna na mboka Allemagne tata à 61 ans. Kabi tata allez avec un revolver allez le pantalon allez fuma la tirette kangola mukaba sentir et tata ozala kine ozaki na pyjama na mbetu ya kote no 6 heures tongo ote aye to le to meli to sali sikoya komi to kende na tika yo te to kokene otika ngale ni na mera bibero. Donc vous papa ko beta li bakute place ozali na côté yande côté ya bandekono pour likambwane komela bangote ce qui n'a venir de koko komela mundekone komate tata pado natanga kombonote bandeko babolingo bibero et pourtant na ko beta mbela na mi likambona bibero memi bato na kufa no mobalwana moi sona tata ko banga bi mama et ko sala kingana lemba pour lobi nga lobi depinga na ko simbete sans alibwa moi eteo na kokufa ko nga na sabondu mala ke neba mobali mosusu teo ngala lobanga na vina nga mobali obeyo bande ko nas bato basili soni na mokili bondege nini ofundi na mobali sans alibwa lobi no libala te yo ti elike kake soko zana moi posa tata wana yeka bu a sepeli donc vino mobimeza kana ngokana moto soko na posa tata na est-ce que nzakomba lobi likamboyo bande ko babongo boko yoka tata tata batata boka na batata sopanere bande ko boko limbisanga. J'ai dit à ce monsieur, c'est mon grand frère hein, je lui ai dit papa na machamote aux sopanere. Donc yona no yozu délivrance à sopanateo délivrance à sopanere bande ko atia le boko yamona ko tunaka bato ngaye pasteur sambela pona nge publicité paya depuis quand le boko moto
Et puis qu'il soit de publicité, tant que tu as que sopana ya mabe, mais tant que tu comme le kolobani le bien tumbaye. N'a koko sopanate pardon. Likambo na sopanate noki na bimi sopanero mama grâce kalanga lo bana biso. Voilà. Voilà bien aimé. La tuni tata abimisi la commando ki ote. Abimisi la commando ki te tanga le bika papa na boy na baluka na oyo. Yango na tata na ikara na sepela kotika te. Yaka. Wabi mwana mwasi aponyo kimba bibero kabi tata. Et bongo bibero yango tata. Et alaki bibero ngozi kika evandi be kotala. Bibero bomba maka. Bibero zaka na porte bele. Et na porte à liboso pantalon. Porte mi balé coupé. Porte mi sa de bamsusu. Ba te bele basaka bongo ba te bele bande ko babo ngo bibero ne la kata mususu na 3 barrières Première barrière pantalon. Deuxième barrière coupé. Troisième barrière caleçon. Obino bobenga silipi ngala benga be coupé. Na tu nga bitata barrière moi qui combien oh mi balé. Ah vous répondez là bien mi balé. Barrière na liboso tenete. Ya mi sa tonde yemo kwa kumbi ango. Allez, libero yaka. Ngala sala pe boli mama, tango pe bibero mama grâce na simbi moto. Si mananga ko pese bibero, na tu nga bi ameranki miliki, abi yes spécialiste à komela miliki ngala le etumbai ngabi tata. Yo musalo yo salisa kinga na bimisi bimisho na kata mabumu abangando ya banguma ya baboye ya bangubu yo kisu kokota na limu soki angubu tata soki angando ozongili susu siko boye bisanga bandeko babolingo yo motoko lelaka nzambe na kosuka wapi bameli yo na libumu nini lelo boninga na bino ya mataki ebi combien de bateau bameli bango na mabumu ya soki ya bangubu soki ya bapakasa yeswe kana lobi tata est-ce que nikambola mama nalobali mama grâce nanga tata wana ko benganga lelo bandeko babolingo na 11h aso ta courage te ya kotambola nakina besoin nakendo tala bakoko wana bakoko ndepe na eko za kirie na tune tata wana mibuboni abitukumbo to bana moko 61 ans bongo ta tata ya kokisa ki 60 ans webi motasala ki surprise ya fête na ebite na bengena ngubu na ebite mama okolimbi sanga soko landaka pe ina po tata na biseki ngabe akotisa yona bikama ozape camarade na Facebook bongwana nde ma sœur bongwana ce qui lui sera no ko benda filme ali yo bongwana parce que tata wana bi tata mais kamata kaka yete tata yo okotisa kiena bikama na lolengeni oh mama tango ngala boye panda nyafuma mobimboyo na ko biseka kaka batei biswe okikuna mwasi na nzamba ko sakola okikuna bande ko ba boye bisanga likamboyo siko wapi mabe ya nzambe tata na singa bi mama ba dossier na ngala ko lobela ko wana makamba franga mama eko kende kitoko nzambe lobi na ngalo bi na ko longolo mombondo wana lelo ba ko mobengo gaya 0 nzamba fungolelinga mama makambo na ngama meko kile kitoko tala ka etikale etape asuka ba yeli susu ko melanga ndenge yo moko koloba soki na ngubue soki na ngando bande ko ba bolingo boko kalikambo tigana le bolo ndenge wana parce que nzakomba bisibisa lobi miliki wana yandi po créer moto ebota moto yona ngalelo na kote yo soki na uchi wapi na uti de nzela semasi wana na nzela na yango nzamba lobaki koleka ekeye keli moto abimi aba mere kenena libu estomac na michopa epa ifufe ko kenena lituma na panga na lukarabu etumbae on change destiné en Zambé. Tata na lobi nga polé la biso moi moi ça la bine j'ai envie de biberon abi na pakataka abi mama makambo yo ko bolobela nenga tata lobi pakataka ke biberon kamata mela et tumba Yesu boy nangate batata boy nangate c'est la bouche de l'Éternel qui a parlé bande ko ba bolingo tendresse bomi bato tendresse kotisi bato na kati ya masumu mimbondo elati bato ngaite toyoka nazoluka passage wana et alaki prévu te menga na koluka yango mwasi na nzambe si je me trompe pas maman lukela biso proverbe 29 maman na kamisi okamatela na biso verset 5 à 6 toyoka na nzambe azoloba nini bande ko babolingo boyoka
La bouche de l'Éternel a parlé. Batobazo lukaka prophétie ba comme pas ba prophète ba prophétiser la bango prophète moko ya moto mokila ko prophétiser la prophétie on a moni ezalaki jamais. Bien aimé, parole de connaissance c'est kokopeya. Mais vraie prophétie c'est la parole de Dieu. Vraie prophétie c'est la parole de Dieu. Yango. Ce qu'on compte écoute ma caminio ce que zalawa. Pendant 19 ans que j'ai vaincu dans le ténèbre, envoyé du diable dans ce monde pour détruire. Bien aimé, si le monde existe, parce que vous et moi, nous existons. Parce que nous et moi, nous existons. Le monde est détruit, le Seigneur crie. Il crie. Boudouna, moi, mes enfants, vous m'appartenez. Le monde m'appartient. Mais attention, le monde est sous la puissance du malin. Le malin existe, il y a des femmes brigands. J'ai été brigand pendant 19 ans. Moi, si l'ensemble est tangué la vie. Merci, maman. Tu as vu Proverbe 29, tu as dit dans verset 5, il attend au nom de Jésus. Un homme qui flatte son prochain tend un filet sous ses pas. Voilà. Il y a un piège dans le péché de l'homme méchant. Il y a un piège dans le péché d'un homme méchant. Un piège dans le péché. À Betty, c'était un piège. Là, le chemin d'une sorcière, d'une sorcière, ou bien un sorcier, jamais. La parole est claire. Ok, maman. Il y a un piège dans le péché de l'homme méchant, mais le juste triomphe et se réjouit. Amen. Le juste triomphe et se réjouit. Yaka. Jeff ira token. Ndafula bafungoli kuna token inauguration. Na saa zwaki suite. Na bongisi bien climatisé makamyo na tumbi biloko. Na zuma masanga wana ya amalula. Yaka lokwa miliki. Na bongisi limo la mobile wana makamyo so mabitata yaka token. Na kosukololo lokwa bebe nanga. Okolia, okosala. Na flatter na lakisi na bitala to salabo. Lata bien. Olata sapato. Olata nimekomena meme l'inter. Sentir makamyo so. Bande koba bolingo mwana mobile na monitor to continue vati na kotambusa. Donc comme nanga na simamu ga longue changer. Alors qu'il lokwa moteur qui solo mabe. Moi, me connais, l'on échange à baby, c'est long. Comme mais qu'est-ce qui ne va pas? J'avais senti, on dit que moi, la mobile, on attend l'esprit, n'a changé. Bien aimé, l'esprit, de moi, la mobile, on attend changer. Non, moi, on a comme mal à l'aise. Bien aimé, laissez-moi vous dire, sorcière. Sorcière, nous, qu'on a kabé, mouino, tcha, qu'on a passé. Pas un bon, ça plame, abé, pour nayo. N'attend aux un système puissant de Jésus, c'est la croix. Tant aux la puissance sûre de son sang, au peut ça qui est au peut ça qui est troublé. Dès qu'on a qu'un arrêt sous son affraté. Tozo kenera moi mobile na mona nana singa bien tumbe ya nana se kitoko to telemito kitayaka. Mona mobile bina suba cholilo. Mutale. Moto. Nande ko bolingo pela zumbangu. Mwana batu toluka eta iwapi na kota mutu katoba katokomo zonga nzela kozonga totala bo mutu atali la sima koti ngunda utako kene mbango lokola moni koi. Vous vous rendez compte? Vous avez compris? Il nous a donné. Alors, je vous ai donné l'autorité et le pouvoir. Bon, yoki, mokanda, oh, yo, motoko, nuka prophétie. Tala est vraiment la mobile ou na sali. Est-ce que moi, on a dit que pas pasteur ou bien prophète, a dit tchanga le boko. Maman, moko, kalanga, mona, zaida, ko dominanga, kontinga, kuna, na koko, bikate, jamais. La connaissance. Il nous a donné l'autorité et le pouvoir. De marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur la puissance du ténèbre, rien ne peut nous nuire. Zakomba, elombe. Papa tala lelo ko souffri, maman tala lelo ko souffri. Oko tala wapi. Fabien le baki tala kutseku tala kumamba. Tala kutseki tala kumamba. Oh Chino, devant toi, la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction choisie. Et ça bien qu'on passer, je vais aller chercher mon pasteur pour ma délivrance. Je veux qu'il puisse me délivrer. Ngana linga kalanga joanate, na ko mama kalanga pour délivrer, mais c'est grave. Le robe manga. Tata, ngana luka qui délivrance c'est pas bateau 3 ans la joie qui a goté. Mais expérimenta délivrance sur ngana expérimenta. Pourquoi na koso? Ngana nzamba tibila lobi kende bana nanga bele ba baby o. Kende beka lishono pendant 19 ans sala ki bana nanga kende. Kende bana nanga batele mabaye ba. Bo ba ko comprendre que ba poi na
makambo na ngel lombena kita yango mona na lobaka na bi tata kita kito yebi moko na moko na kati ya monde place azali tata simba moko na moko yango kina lobaka kamata mai puisque likamona na zwa kango na Pointe Noire na koti na ngunda pona mokonzi ya police ya Pointe Noire oba beta ki AVC na ke kolela mwasi na lobi mama grâce na ngana kolando la télé na bitokota ngana kota ngunda premier jour deuxième jour nzamba binanga mete bimati yo kende lomba mai ngana zamba ya bomoyi tata wana na kote na kati ya bomoyi na ila kende ki zamba lobi lomba mai mete ngana komi saint-esprit lobi avant yo lomba mai ya bimisa abimisa les interdits oza la kati ndako bizaki na basi ambetwe na bawape bibimi to boaki yango pétrole to tumbi yango bene siko nsakomba salini tango na bima yango nzambe yonde mala bomo liziba nde yango tata kota moto plongeur na liziba ameli bu na 4h du matin papa na biso atelemi événement na kati na mboka Pointe Noire événement bien bébé azongi pe na braza kutana mokozi bazongi se susu kaka wana akabati tala kabaka te ndako tala lopanga bi mama ni katoliki la kenda kate mama lopango yango mama ngala kome mwana nayo ya liboso ami yo gagné na kati ya mpila kabaka te ndako bapesa ngala papa ya lisa kabaka te ndako mwana naza na ina avec Jésus asa kuna zolanda ngala Paris mwana ni ya liboso ene ya femme ya mwasi ngaiko pasteur te nakosuka wapi tata ndako monene bakamati batia ngar bakiti instrument tu makambo mama bananga binganza balo bingana na pasteur te o tata kolukela makambo te na bengi mwana nanga na bengi pasteur Alpha Lushima papa ali me Patrick peut mosala nzambe Patrick yaka Patrick baye na Brazzaville baye Pointe Noire na mwasi naye mobala mwana nanga liboso ma fille ene mwana ya Adolphe mwana asa pasteur bazali États-Unis bande ko babo lingo allié na bi papa makambo na bino yangoyo Kobai, tu as constaté une heure avec Jésus, prière à une heure avec Jésus, il y a qu'un musulman catholique, il y a qu'un batombi, moi on attend, il a commencé avec 300 et quelques membres. La 6 mission, dans la Pointe Noire, la vie, mission à Cabo, finish. Je vais aller maintenant en Angola. Depuis na kokene na Angola. Na commencé na Angola na kene lisusu na nini na Lubango. Na commencé na Lubango tata moko pe aye wana mama lopango ngabi etumba missionnaire moya pasteur ako lekale ngabi papa ngama kambo nzamba lo benga tetikala. Lelo to koba tata akomi na église misato. Bokino ngana na Pointe na komi na église mibale. Je sais la portée des bébés. C'est ça l'évangile. Nzamba lobi nanga kende na mokili kende bala nanga bazo telengana kende ko beta lisolo no malembe 15 ans wana yo sali ya ministère na yebi yango te e bela bala nanga bazana na kacha ya kokufa na kanisi bozo yo kabino moko bandeko mwana na biso oya koti lobi na kati ya radio tata na yazaki camarade nanga na mema ba camarade belé na système te parce que nous sommes bangombe kuna obi combien de personnes au babenginga babi mama gastanga kombo muto na kombo ne songolo muto na kombo ne songa binatanga te ngana zana pona kotanga ngali bumuna ngana nzambe pa wapi nzamba bimisi sekela moto ebi makali ko ye moto akolo bela bino makambo pa ngombe fala tanga kombo te atanga kombo te motala mwana baptiser mwana koti na système na tata na mwana le mama ne mwana boyoka bandeko babuli oyebi combien misuni ole okene na zando okosomba tabamo bimba tabo yosomba tabamo bimba si tu na zando asomba zikida batato bakina kosomba batababona neo soso lobelanga tata mwana kati Angola toke sika moko botoko lambe lia biloko botusala to komi soso alamba ngobe batipe lumolo malanda kwande ona bisa moluba soso asali nzoluku sodia Kongoluka bongwani men. Timote muto mzolu kusodia. Mzolu nena soso asai. He! Soso abude. Nana simba ki soso wan. Nebisi batonga bitoke pembeni to sambela bina mama na mama yaka. Boka soso wana bi mama kala ngana sila laki lopenda soso. Dabi yaka na mai mama mela ake na toilette nyoswa sans ebimi. Soso aboya sali ba. Boko yoka likambo. Maman moko puisque kota kite yebisina likambo ya kokama mwana ya 3-4 jours abimi règle mwana mwasi bébé abenga mobali yeke kotela popolo muskolo mwaka kota mwana
na lobi na bango tais-toi etali bino te bokanga monoko boloba pete suka lelo bakanga monoko mwana na lelo azala 17 ans utalakisa ye mibali bayebi te batala mwana na bakuta eba mibali na âge à 11 ans pardon 8 ans akoma déjà maman monene na natalisa kinga mais bien sûr mais tant qu'il y a 3 mois na mona qui règle pourquoi qu'on comprendre boluka déjà nzambe boluka déjà mokonza kangolo puisque bino bobota ki mwana te bobota ki maman pas que maman bokolo azaki bébé te oh maman papa na lobi to tika et la ka utoke pa ba docteur ba babi parfois c'est comme ça ngabi bon mundanga yebe eloko nini boka ka spécialiste ya cerveau au spécialiste ya barin spécialiste ya bakebaza limité. Oyo ke na mwana ta bakoti mwana na scanner ata makile ko bima mwana nde wana munga ngalo baloni kazana micro ayebe le côté ayebe oya tangi na classe ya suki wana ayebe le côté mais yako lobela nanga makala ne ke baboti bébé 3 jours na moni régler na yebisa yo ke oui ampaka amwasi amokola bébé te okuta kinende ne kokota malema ne kotuna papa na mama oyebisanga eyala kinene o mama mwana wana tango toko umela mwasa ena poto akujwaze mite ne kotinde pa batata na nga famille na bakinene pa moto moko na njili tango asali biloko apeki mwa mai abia ya komela mai wana tango biso tokokuta na jeme koti oki na bibongo papa bo discernate ni wana mwana bébé o nzamba sali te bona limati mai bu jeme koti ni wana moto mobimba koti sala kibino yete okoyoka. Mon peuple est détruit par l'ignorance. Faut ta connaissance, bien-aimé. Maman yo moto koyo kanga soko saki na mwana bébé botaki omona ki mwana na likambo wana mona ki yango c'est le moment. Zambo ya zala we bini pamba te boka ki mwana na mwasi. Oya tatola ki lobi. Atatoli kitoko hein. Alobi mama tango na landi mate alobi na yo comprendre pete wana mutunga na ko kimalati singa pete wana ki pete likamunga bi choche kasi likamunga nde yangwana mais to prier ki na ye to sala ki jeûne à 3 jours ya ko senga repentance mais malgré ça to senga ki ba repentance mais akokuta na kaka na ba kokoso na ndoto malamu te awana goloba bon mama kalanga de omoni ti no mama kalanga na ngaka avant yo le kana Seigneur délivrance na yo tu dois comprendre l'ennemi si tu connais pas l'ennemi source ennemi oya détruit vie na yo ce qui sika mon bon devant yo yebite osuka wapi tala mama la biso ayoki mate alobi mame abandi prière alandi prière na message ni prière est-ce que mama kalanga akiwana lobita oya témoigner abisibino kabenga kinga abenginga après avoir connaissance alors bi mama nanga na mataki na mona ki otosolo la ki me era makambo mama eleka kinga bo metango na yo ki mate yango na bisaka bana na nzambe radio bikameza laboratoire koya bashika baba sika bashe alléluia Jésus Christ est Seigneur kurabashika baba teberekoshe. Thank you Jesus. Thank you, Father. Merci, Papa. Merci, Jésus. Merci, Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Chika baba baba baba. Ramache. Kurashika baba. Rekeshe. Jesus Kayameko. Jesus Kayamache. Alléluia. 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 Kurababa baba. Ramache. Jesus Kalabashika Baba. Robo Sheki Merikoti Deske. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Aux ensembles Mokonzi. Merci Seigneur. Merci l'homme de Galilée. Merci Adonai. Tu es Seigneur. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Merci. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Gloire au Seigneur. Il est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Bana Nzambe, toyo kandengeni Nzamba ko parler biso sur l'homme sauvé et l'homme qui marche dans l'ignorance. Boyoka ki témoignage à maman na biso ya Angola 2 ans conteneur ekeni azaye moko te bana nanga na bazaye belé bo conteneur ekei
mususu aza na Suède lisusu mwana nanga azokanga Marianne azolela ti lelo mususu azolela azoyokanga lisusu mwana nanga Marie Claire ti lelo 2 ans mais nayebisaki mwana nango akotaki lobi kotémoigner nga na bi mama modèle oza kosala commerce na yo rapide okomi oteki rapide okomi na bapine ya baningi ekotula rapide mama yebisanga il y a quelque chose na boyi te Dieu béni aussi me dis moi akolinga olobelanga te nayebisi la bi Saint-Esprit akotumisanga na tuni yo mituni oyo mbala zomi na mokama motuku na motuku parle-moi eya na jibu kimoko oyo ezopekisa yo loboko nzambe biloko na ezali égaré quelque part tellement ozalaki oza na silence eloko moko boye nzambe ayoki zu ayoki kanda yango na tie stop bien aimé mais ezali 30 elobeli biso te soki otali na verset 1er tie na 3 malheur dit Éternel des armées aux enfants rebelles qui font des projets sans Dieu accumuler péché sur péché qui font des projets sans Dieu accumuler péché sur péché mais ce qu'on quitte qu'on a péché en oni vous t'inquiétez qu'on se réfugier en Égypte pas na pharaon alobi eloko nango yango mite ebate la kanga sonzu eloko nango yango nde sa yango na bika nde eloko nango mama na alaki na singa ba pese na mama ne ko bien alaka nango kana loketo so akene na ba commerce na ye so akanango na loketo même si la Bible dis-moi ma chérie mais mon colombo moi soit éco-régional le bi maman grâce dernièrement si la repentance maman na eko mona na kanelo ko maman tikela ngama loba nanga lobi ezaki cité na kanango kana loketo so na ngola tate na chango bon moi na soutien ta mususu na couser na ngala la lelaka aloba nanga ka lobi ezapona isala na yo ezapona bomo ina yo atolelo ko mabe okufate soko komi place baninga baza distinction yo kaka ngabi vala siko eloko yango yango apisiko ela kiso pa conteneur ezati et pour yo ne eloko wana mama conteneur eke wapi yo mwana nanga bibimise eloko wana oza na Afrique to tumba yango na salanga ne ami na Skype na kotala ndenga zo tumba yango ngabi tiabo na tie caméra atumbi yango ngala bi joa mai abi mama bongo mafuta ngabi Saint-Esprit obi nanga makama mafuta telo bi nanga mai to sambeli nzambe to sali nzambe boka kibino moko na mona ki téléphone ne toute la journée ya lobby akobenganga kakobenganga nazaki disponible te puisque na laki nzambe apesa kinga recommandation na yambi ete mais boki ninga kotela biso na émotion bino bosi bo wala conteneur kende na moka ba pa yo Zaires di merda bande kone ba finga biso kuna Zaires de merda le karaboka saki fille de poudre biso abifinga biso Zaires de merda Zaire c'est de merde. Fille de puta. Ça y pas. Mande ko ba bolingo mais moi na moi so ko bisanga lelo lo bi mama ba bengi nga ba ko lo baranga taki conteneur na to bombela ki yo to ko luka yo to kena ba agence kumbango na ka ya ba soda ni ko buka ni eloko mobimba Nzamba bikamwa tante ko ba bolingo alobi bimara kati na bango bakanisi bato bakanisa ka Nzamba bina bime pa balangwe masanga Nzamba bina bime pa ben public jamais bima cela veut dire na ba biloko wana les choses interdites kabwana nango ce que kabani nango bande ko ba bolingo ko okobatelama tata na biso ya sera na fata na tanga ke minge kebe akufata na mona ndenga ke ya ko embrasser cercueil kitamba le pays na mutu tala kabaka talibandi Nzamba ke na mona mitera ndenga ko embrasser cercueil aza wapi Élysée lelo kota eloko wana mais lelo baza wapi ya solo vieux ko ya misato ya faire abima mobimba et bongo lelo akendete mais il faut pas ça la biloko pe ko protéger moto pas contre mabelete o mana na Nzamba azotalisa biso toyoka mosi na Nzamba azotangisa biso toyoka makambo kitoko tata ko bombela biso des vraies prophéties mosi na Nzambe totikeli na minute belete mama tangela biso maloba na Nzambe akati na mokanda si je me trompe pas maman tangela biso proverbe chapitre okotangela na biso kamata proverbe 21 okolandisa proverbe 21 luka pe titre chapitre 2 verset 11 à 14 si je me trompe pas proverbe chapitre 21 verset 21 à 26 Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant.
Bana nzambe ezala concentré. Awa nzambe azongolakisa biso, azopesa biso avertissement monene sur deux personnes. Donc à 2 personnes moto aza sauvé na moto yo mombondo. Nani onzamba koko telema tambola na ye asala histoire. To yo ka moto na boanya o nzamba za na posa na ye lelo. Lelo nzamba za na posa moto moko kaka. Mi balete moko kaka. So bazala mi balete misa chochen. Ngana ko fungola nzela. Na moi mama na biso moko akomelinga mama Caro. Na kopesa nzela mama lelo ala kina te na liloba nzambe bongo lobi na samedi na fungola nzela ngaki lelo na te liloba nzambe lobi vendredi na te liloba nzambe bongo samedi na dimanche to fungola nzela mais on insistait na ko fungola nzela na peso maloba moi c'est na nzambe Dorcas Victoire tangela biso proverbe 21 maman verset 21 26. Merci maman total ma commune na nzambe na kombo na Yesu. Celui qui poursuit la justice et la bonté trouve la vie, la justice et la gloire. Mama beta mo lisuste bandela ngosus. Celui qui poursuit la justice et la bonté trouve la vie, la justice et la gloire. Alléluia. Les sages montent dans la ville de zéro et il abat la force qui lui donnait de l'assurance. Celui qui veille sur sa bouche et sur sa langue préserve son âme des angoisses. Alléluia. L'orgueilleux, le honteux s'appelle un moqueur. Il agit avec la fureur de l'arrogance. Mama suka no wana kaka. Pardon maman. Merci. Okokino kokene mosika suka et yokantanga titre de 11 à 14. Tozui mokanda na tweet 2, Tozui verset 11 balobi, car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Alléluia. Il nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises mondaines. Ok. Et à vivre dans le siècle présent selon la sagesse, Alléluia. la justice et la piété. Alléluia. En attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ, qui s'est donné lui-même pour nous, afin de nous racheter de toute iniquité. Alléluia. Et de se faire un peuple qui lui appartienne. Alléluia. Purifié par lui et pour les bonnes œuvres. Amen. Amen. Donc, victoire, la paix sur Maloba. Maloba, 2 minutes, maman, la mélamai. La paix sur Maloba, maman. Merci. Kopesa Maloba, maman, Zamba Pambola yo. Balinga miye soazan Zambe ya kotikala Nzambe. Na kanisi totali makomina tata na mokanda na tute. Kolanda na mwasi na Nzambe nyonso alobeli biso na poko lelo bien-aimé dans le Seigneur. Eza kotalisa biso kaka ete senge na biso tobimisa bosoto kati na biso lolenga na sosoli mate ya poko lelo. Alléluia. Sala penda 100% en Jésus-Christ de Nazareth. Bomo ina biso nyonso tu nyonso ya biso ezala bobele na Christ. Toza la sanctifié tango nyonso totambo na crainte pe na sanctification. Tobimisa ba interdit eza kati na biso tosapuya kanango e koma lokola apui na biso soki na pakoli mafuta te na kobima te. Soki na lati singo te na kobima te. Soki na tie parfum te na kobima te. Parce que la pesa ki yo yango peut protéger ça lobo bien aimé eza kufa eza mawe eza misère. Balobi ete eza nesika mosusu car la grâce de Dieu source du salut pour tous les hommes a été manifestée. Bien aimé grâce à Christ yango eza et ye kiti pona ngai na yo tonti na bosolo pe to komone ko se manifester kat na bomo na biso donc grâce na Nzambe gloire à Nzambe et ko se manifester kat na biso soki ngano to bimisi bosoto ben interdit eza biso de to komona lumière na Nzambe bien-aimé mais to lokola to ko tambola to komona lumière na Nzambe kat na biso te parce que biso moko toza na base. Bomo ino yo moko yebi lolenge mosi na Nzamba lobi moto na Nzambe nano akoye ko kangolo soki Nzamba kitia kangolo te ampesi yo moko ndoza na délivrance na yo kati na maboko no bien-aimé yo yebi misala yo sala yo yebi biloko oza nango
mais fungola motema liboso na nzambe to na bakanalo nzambe aza ko utiliser yo bombi makambo na yo oye liboso na batu na nzambe bobondela po na nga bien-aimé batu na nzambe baza ba magicien te bien-aimé dans le Seigneur mais baza basali na nzambe oyo bakanal kola aza ko utiliser soki yo moko fungoli motema te bien-aimé délivrance eza na kati na maboko na yo eza na kati na maboko na nga bien-aimé balobi na biso ete to renoncer bien-aimé na makambo ya mabe surtout convoitise mondaine nde bomi biso bilulela nga pe na sala kombo nga pe na zwa ndenge nini ya zwi lakisa ngo zwaki ndenge bien-aimé makambo ezaka ya kotuna te bien-aimé dans le Seigneur okotuna ndeko kolakisa yo mais soki Yesu aza kati no to yo poke sopaner ndenge mwasi na nzamba ataka biso tango nyonso tango yo sopani bene mo bebisi bomo na yo obungisi libota na yo détruit poti ozokende wana oke yo moko momemi singa nyonso ya libota oke kokota bango na kati ya mombondo no bene me dans le Seigneur mais nzamba aza na posa na pokwa lelo to renoncer na makambo wana nyonso to dénoncer satana na misala na ye afin que grâce à nzambe sopana likola bomo na biso peut vivre gloire na nzambe kati na biso na nzela na Christ sauveur oya ki kosikola biso nzamba pambolo mama na zonso maloba que Dieu vous bénisse nzambe atambola o Dorcas Victoire papa zo na biso alobi sortez akobelela mbela butu na mwa alobi to bima lecture mto soki ndo suki sabiso na poko lelo papa alobi to bima alobi to simba te na biloko bibeba bikufa bandeko babongo biloko bibeba bikufa bizali o biloko bibeba bikufa okomona ngote ke oyo eza eloko ebebe kufa epi esiko oyo kufa ekolanda yo ekobongo ekosala eza esiko oyo yo kuti bilengi olobi je suis en paix moi sur tendresse o moi sur bandeko babolu eya na tendresse te ya liloba na nzambe oyo eleki na mokili oyo vraie tendresse ezali moto akobana bitata tofungola motema tolela papa tokoyala makolo nzambe moninga okolelaka lelaka kaka libala no rien ne marche yaka toluka nzambe yo na nga yaka tovanda makolo tata yaka tolela moninga yaka nzambe na bosenga na biso tobika moninga yaka moninga na yo aye abengo yaka toluka Jésus Christ de Nazareth alors il sortait alors bandeko kufa ya moto moko koko meme bele abato lobiko ya moto moko koko mema ebele abato na lobiko toyo kamwasi na nzambe osolo baki mama na beta sete lisuku na te parce que osolo baki mingi toyo ki mama zwa 2 Corinthiens chapitre 6 verset 17 à 18 toyo ka nzambe ndenga ko insister alobi lelo soko ko kana mwana na nga bima alobi longwa na kata biloko wana bibeba biloko mabeko memona kufa. Il insiste, notre Dieu est en train d'insister, bien-aimé. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Il est facile. Il est devant toi, il parle. Ce n'est pas Ngayo, ce n'est pas Dorcasio. Zambela koloba, ako ganga butuna moi. Moi si dans Zambé joie maloba maman. Merci maman. Tu dis 2 Corinthiens 7, Bolimbi 2 Corinthiens 6. Tu vas à verset 17 n'attend au nom de Jésus. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Alobi bima na kati na bango, bima. Alobi kima mwana na ngai kima bima na kati na bango, kima pakata. Toke maman. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Okoyoka. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Amen, maman. Alobi bonko ngai na kozala tata na bino, bino bonko zala bana na ngai na kosala bino ya minene, pe bonko tatola nkembo pe bikama na ngai. Alobi bima na kati na bango, kosimba te biloko bibeba, mama papa soko zoyoka biso, bima. Soko zoyoka biso na poko na lelo, bima na kati na bango. Zamba lobi bima na kati na bango longola, kosimba te na biloko bibeba, bima na kati na bango, bima. Alobi bima na kati na bango, abi tatola nzambe. Yo mutozo landa biso. Na kosenga na mama na biso, mama Caro soko zoyoka nga mama na autoriser yo.
soko zo kanga mama lele aki mokolo na te akaka nzambe aki mokolo témoignage te mais mama Caro soko zo ka biso benga nzela za polele na minute otoyo kayo pala na nzambe to sala posa ya nzambe nzambe aloba nzambe asala nzambe ko sala ndenge nini soki tufungoli mitema te nzambe ko sala ndenge bana na nzambe. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre et so pesanga pasi mingi pe mawa comment lelo bana na nzambe ovandi na yo na kati ya kufa na kati ya prison ozomona pe ke vio nazo meneza vi malamu ozomona ke o nazo sala nde yangwana nzambe alingi boye bande ko ba bolingo nzambe alingi boye te nzambe azo bana biso alobi totubela toza na te ya koperdre te mama Caro soko zolanda biso nzela ezali polele kota tozozela yo mama Caro. Mama Caro okomela kinga soko zoyoka biso nzela eza polele téléphone eza polele mama soko kolanda biso mama Caro Jésus Christ Seigneur notre rédempteur soko zolanda biso mama Caro nzela ali polele téléphone eza na problème te eza ya kokanga te okusali message téléphone ezo sonner répondeur non soko zolanda biso mama Caro nzela eza polele okoki kobenga biso s'il vous plaît tokota la makamususu lelo na lobaki mutu akobenga te bande ko babolingo bolimbisanga tozaka na besoin mama Caro soka zoyoka biso Jésus Christ Seigneur tozana te encore perdre te s'il vous plaît mama Caro mama Dorcas izwa mo exhortation mukena melamai soko zoyoka biso nzela ezali nzela eza polele mama Caro soko zolanda biso nzela ya polele ce que je l'ai dit, pardon, maman, la monio. Pardon, maman, la monio. Oui, allô? Oui, bonsoir, maman. Bonsoir, maman. C'est maman Caro? Oui, c'est maman Caro, maman. Ok, c'est bon, maman. J'en vais pas m'boulal. Tu peux sur malouba, maman. Maman, s'il vous plaît, Kolobambo Kozalite, s'il vous plaît, mamie. Kolobambo Kozate. Topé sur Maloba. Amen, maman. Maman, la vérité qui prend la victoire après la route qui est Maman Caro, pardon, mais nazo ke pas nango zo cracher na kolo rien. Dorcas Victor Zolanda maman. Azo cracher maman. Maman bongisa téléphone no longwa pembeni ya appareil na yo s'il vous plaît mamie. Ozo cracher. Ça va. OK, ça va maintenant na yo. Maman. Na yo kiyo mama po obengi biso na WhatsApp po ni lobenga ina numéro te na obenga kana numéro c'est bien mais loba ozoyo kana mwa muke malamu loba mama Maman c'est tout la bengi la machine ngomba pour la petite là na makaro ya kino solidala la baraki la mika petit banane tu as été la nouvelle la première la machine la qui est comme une la camarade maman moko pour la qui a été et pour la numéro il a dit il a la camarade il faut le tout vraiment camarade maman puis la camarade il a su la commune la qui là dans Nani dari, mereka semuanya dekat dengan atau la beti ikut dengan suami. Bukan ni sekian nak dikatakan macam mana keras, kamera mana ketika nasinya. Aku nasi yang baik, aku tidak nasi yang baik. Aku ni sesuatu yang ni yang dari. Kita ada tekanan dan bisu. Sebenarnya nak ada kian orang
Et la fille est bien. Quand tu fais tant de télé, tu fais la caca. On a parlé, tu es assisté dans le bain. La camarade m'a dans le bain. Elle était la bête, dans classe. Elle est venue à la ville, elle m'a demandé d'aller dans la bandite. Camarade m'a dit, elle était pour moi à la scène. Wana ndika kizeni wana idara ubali na nia kamani bana sana ka kwa hiyo data mwana haseli ya mwana ni tena bara la nai yana jani na ya kukani ina pinka ya sakuteni bali na nai ni kwa za kitu na class kutoka na mtuma na naki nikumwona kama mimi na mimi kimimi nikiwa kimimi kimechia kama kusema kama mimi ndio kama na sina tu wao kuna njoo sisi wao kumimi na mbali na ngai wao mimi kinga hivi wao sana ni kama kwetu kuna ala kuna kutubu na kama ndio lakini nikitoka na rai na kuna hata kijana ndaki na ngai pale kati ngai na makari lakini kuna kitu ninataka ndani na ngai na ngai ya kai lakini siku kana rai na ngai ni nyingi kitu ndio mtiki siku antika aina ndaki na ngai kitu kumi na ala ndaki na ngai kitu yangu ni mtiki anya karatisi wao kusema nimekiana na kia mimi na nguvu nimekiana na kia kia kusema mlima chini mlima na ile nikutia mtu hai na kitu na chini mlima lakini na kuingia ndani ipo na ngai na kitu kulingana na kaabu na kulia lakini na kulia tanao anatembea na watu na makayabu ndio analipa sana ndio anapata miaka hakuna wale mimi nipo ayekuingia na ndani naye nani kundana mimi na ngai nani tani anakaa na mimi na ngai kula mwanzia Kamilan nila na ngala ndinga. Ayo kukufu. Ega kufu. Nini kaya kulifu na tu. Ayo kutunjinga isi nani kutu nila na ngala. Kasi nekini nikito kukufu. Azala plazene. Niki nima. Isra kisi dama niki kuchini na ndika ii ngala zali ao. Wengine pia na pia na ina Minecraft ndio kama kile ndio kuficha ile ndio ndio pia kuitubila ile nasema kuna Yesu ila mbali sanai Minecraft kama ni crash jamaa kwangu ya mapenzi pia na kimaengo ndio kuficha ndio kitu ya pati pia na hiyo kuficha mbali sana Minecraft Nina jibu kama mingi sana mimi na kitu cha dini hawa na mboka na msanii na yebiche mimi familia yangu ana mboka tangu kafana na mama ka ndio na confession kila kikandisha antika vraiment confession ndio mimi kina mama wana kulala bi kuingia kwa Lakini Mama Caro, si. Zelena, Mama Caro, tika so ilobi. Ok, c'est bon. Maman Dorcas. Oui, maman.
Olandi est bien pour monsieur sauter na okika côté ndenga lesa ki moninga mbuma alobi boye azalaki na camarade na ye balingana ki mingi mibali babala ki penzela moko mibali na bampe bazaye ba camarade sikoyo bazaye kovanda malamu mobali na ye lokwa azaki na ba moyen soki ye abimi mobali na koma ko bimana camarade na ye bon bavandaka bato babandi koya ko signaler ke mobali no abimaka na camarade na et pourtant camarade ne on n'a pas aki marié bon ya bandi ko filer bango abandi ko zwa bango te ti moi suwa camarade ne ko koma na zemi tama komi na zemi bon babi kala ya mobali na ndako metango aboti mwana na bimi textuellement lokola bana na ye na ba trepe ya mobali na ye siko ne lokwa ne sala ki pasi bon alinga ko manifester ngo vis-à-vis ya camarade te azaleka toujours kolakisa libanda mais kati déjà bane ko ba décision mabe lokola muninga ne bane ko linga kolia maboke mukomso ye ko tala ye ya sali liboke atieli mbuma na kati tanga atieli mbuma siko ye bise boyo bandano na kolianga na kalinga makayabu muninga na leta ngazongi maladi ebandi yeti muninga na ndengi ya kufa yango ye siko ya kimaki azasiko na mboko bisika azali bon ndengi na yoki ndengi ya lobele yango lelo ye kotubela po azana kimia te na mate azoyo kamoni ke ezotungisa ye mtakota muninga na sama bele likola zuwa c'est ça siko mama ozolandanga makaro maman classe siko bozaka na mobile yango oyo yo bomelaki muninga bozaka ne lelo maman classe l'histoire le bandi ya maman classe la qualité qui est mis à la match qui m'a donné le bandi ya petit maman qui a continué kaka mais maman classe le bandi de le kaki comme il y a dans le métier le temps peut-être qu'il y a qui dans la balle zela maman zela nan maman ozana mbula boni makaro la classe ma petite fille 56 ans le French car il y a 5 mois depuis kimi mobali yo mama donc na minute kimi mobali non oui maman classe depuis bon séparé na mobali no sali mi bambula boni mikolo boni combien de mois combien de mbula même pas ndila maman classe il va quand me colonie d'aller à il me trompe pas 2 mois depuis mon kimi na awa 2 mois depuis moninga no na kufia sali mikolo boni moninga na ikia kufia ni mtakala maman classe kaka ane eyo moninga na kufaki na novembre mais la kangaki le datité la ane eyo avec effectuer la fête nalingi na tuno question moko moninga no wana bona ko tuno question na likola ngomba te po eko bima mabe soko répondre ngé ko bima mabe na koki ko zala pepre na ebi histoire ko loba wana mona mwasi wana na ebe na ko poser question te mama lobela nzambe no na radio bikamwa okoti ça fait combien de temps yona mobali no bobota ki bana combien yona mobali no boboti bana combien le bani de tu vas na ministère la bani na ministère yana parce la bani apesina pour la coco la chini si mama yo zana mbula tukumitano na motoba mobali no azana mbula boni oyo bomeli moninga mwasi mobali wana na age ni mama la classe la nana azam kuwa ya mingi kimzati mama classe la nana aza ce qui l'envie à côté comme on a 63 ans d'âge. Bongo siko na lobi mama okoki ko benga moninga no wana to ebiso lobi makambo boko sala bongana ngina tu na yo mobali na yo
ayebi ke abo ye otu ayebi ke mwana wana za mwana na ye abote kine otuna ki andina lo ya za mwana na ye ayebi otuna ki ke bobi magana camarade na nga muni mwasi ya camarade no ayebi otuna ki andima ki awangana ki répondre Yo ko ni bangi ni na jana ka ni se mama ni pina na ke akotombe kena na lokola mutume ko bya ni na ko na ko tombe ko ma class ila mwa iki na suki ko bali ayo ko di sanga sike ale avola kwa action kana ndio aya ni di sanga ni ese ba isi chitani ndio pesa mbali ese chitani siko mama karo yoka na ngena tuno boy mama siko liboke wana tango yoko lesa ya lakini mbuma ezaki liboke otela keka liboke ya yemo kobo na mesa azala keka yemo kobo azaki na mutu msute mobile na azaki tena mesa mobile na salaki maboke ana izaki ni bali ila sala kama boke bango kutele na kutile kipete bali kwa kibiga ezaki sito na mobile ya kama haji na ngawana c'est une affaire de ma beauté. Et tu peux marcher, comment tu m'as mis c'est ma beauté. Mais je suis venu à la cas déjà comme un Mawana. Les gens nous allons ce que tu as si maman pesa na réponse maman na toza na tamingi te mususu na ko bengo sima to ko solo lango maboke wana osala kido mobile no pasa ki na mesa wana inde na makili kule liboke ana ko tena yebi osala kido na liboke mutu na liboke ne yango na so tuna mobile no pasa ki na mesa wana ndio na makili ya zala kiyo kibisi sana sana na mobile camarade na moi je suis dans la cité bon yango na ngina comprendre yo mama yango na ngina tuno bongo soki mobali no liboki yango ezalaki ya mbisu be ya nyama elaki liboki ya mbisa mai siko soki mobali no kasalo bakake ameka liboki wana oyo yo tiaki mbuma soki pe mobali no pe atia mwa luto alobi ameka loko oza ko kalinga makayabu na cuisine soki pe alobaki ameka siko oyo tokaki wana mutu wana yo tokaki ya mbisi oke noli akuna na cuisine oli akite ofentaki kaka nalaki petit camarade na ngai bakindi ya ngai atumwe kama mkeni ndio ndio kizina ngai ana kuna takuskutani sasa dans la triche, il a dit que il a makaya. Il peut aller c'est dire qu'on a pris la vie, quand il a coulé la vie. On est quand il a si de ça, on a pris un apprécié que les soucis camarades là. Qui nous a laissé sur la vie, continuer à la salle du dîner. siko na ngina tuno karoto kene na mwa mokuse po bato balala lobi bakene musala na ngina tuna boye mwasi wana alako bima na mobali na yo mobali ne pe ya mwasi wana yebaki ke mobali no azwaka ye mobali na ye yebaki ke mwana wana za mwana mobali na yo en tout cas mobali na ayo chikuti mais yego je mo ko te fana Udala ya camarade na mama kazi. Kumira na mshiki. Camarade na nataka kana camarade ni na wasi sia. Ya tabia ndi kudisha. Sinisha ndi kwa sana na kusula tete. Eli kama. Na mama kazi ni anki damu za kikini zati. Nina mkula kuzi, camarade na ndio kufuana na msanii mmeita ile na pasta bali msisi kaka. Nina kile kutumia dawa ni kuna sisi tuna tuni ndio mimi bani camarade na bichi bichi ndio mimi ndio na mwana bichi siku. Ndio sisi nina kuna damu yangu nyingine. Kuna kangi na wale kutumikilana kishu kisha kulibana na mama sawo na isi sultani
Lingala ya maman classe, je crois qu'on a mon thème. Mais ici, je pense que ça veut dire, à lui qu'on me bâtit. Là, ici, je peux me faire éviter que ma laissé ce famille. Oui, maman, ceux qui bâtit, qui me. C'est comme maman Caro, est-ce que vous avez baqué aux assos? Est-ce que vous avez baqué aux assos? Maman dit maman classe. Hein? Est-ce que mutoyo abomi moninga na epona mobali? Est-ce que vous avez baqué aza sorcière, aza ndokale qui même na ba sorcière ba pumbwa? Oui, maman classe. Si comme maman ozuini oza na bana basi na bana no botimisa tona babali basi pe baza oza na chance extraordinaire pour Mathilde Kolangomba. Nzamba lobi na biso na Esaïe 55 makanisi na ye eza ya biso bato mokilité. Nzamba lobaki nanga kende ko beta lisolo na yo malembe moto nyonso akoyeba ete akweyaki na likama akolukanga Nzambe na kosala ngolu na koyokele mawa kende na kofukama mwasi na Nzambe Dorcas Victoire tokende na kolela mawa na Nzambe pona mwasi oyo Nzambe asala ye mawa Nzambe asala ye ngolu mwasi na Nzambe tokei simba loboko no na motema senga mawa na Nzambe Nzambe ayokela yo mawa Monsanto na Israel ekosi na libota na Yuda Nzambe tala mwana no ya mwasi yo ekomitika liboso na papa Nzambe na Dorcas Victoire kolona bilaka Monsanto tata Nzambe tokoloba ni mokonzo baki moko kaka soki abiki feti na lola mwana no ye kokumaka mama bolo moboni moni basali bakrimo balobite bamatingo batela Nzambe ya bomoi papa Yena mobali na yena ya kokendolanda mobali ya bato balobi le salaire du péché c'est la mort. Nzambe la bomoi papa e kolona lobanani amine vanda na kimia mano li kolone Nzambe kasi Bible lobi mo sa kontina kunda Nzambe la bomoi Yesu Nzambe yokela e mawali mbisa Yesu kolona bilakana lobani Nzambe mwana na ekokwea na makolo papa ekokwea Nzambe mwana mwana no Nzambe yokele mawa shilo yokele mawa les sons de l'agneau, les sons de notre Seigneur et Sauveur. Makina mwana pate nga qui tout est accompli. Il y a plus de condamnation. Aye condamnation makina no effacé condamnation. Makina no supporté papa. Nzambe ya mama no tata. Tena buku na mwa itangelo kwa mwana no ekokwera na mabolo na ekolela. Olimo santu Joan de Constant suivant Sekimia. Vandi Sekimia papa za mwana na zumi lokola fa produit. Mon Dieu mon roi Jésus. Vous avez interfidé dans votre Dieu. Oh, tournez vos regards vers la croix. Nzambe la bomoi makane shukola cœur du Seigneur mon Dieu. Yesu makake ya sorcellerie vindicat ni makake shukola bondo kinyo sokati Nzambe na mawa Jésus. Le sang de Jésus de Nazareth Seigneur. Bana Nzambe bipa inyo sobozali tozali ko profiter. Toko profiter toko kende biso baso na mabolongo. Kende na mabolongo pona ko kaliloba oekwe kina butole lotomite kilo kwalika bona kati ya wenzi. Tomite ke pa zabolo likola likabu na kati ya wenze kende kolela. Prière na biso lele zali ya mawa. Na kopesa bino message ya révélation Nzamba pesa kinga. Yangwana bala na Nzambe tozo kendolela mawa na Nzambe. Toza neloko musute tokolela na ngonga oyo. Lela. Zembo etango embaka ekola kisabiso bolingo na Nzambe ekola kisabiso pe. Bande ko ba bolingo adoration na kati na Nzembo oyo. Maya miso etanga. Peli susu maya miso. Maina miso epangu sama. Pota na kati ya motema ezokisa makime Nzambe. Akiko. Kobikisa poto ezaki na kati ya motema. Tangolo yembo ezolela.
ndeko nangalela tango ezoyemba yako kumisa nzambe kumisa epete ya nzambe miséricorde ndeko nanga nyonso oyebotela ki moninga mbuma soki oyebotela ki moninga mbuma ube obomaki libala moninga ube olongolisa ki moninga na mosala kobomeaka moto akende cimetière te opesaki faux témoignage mpona kobebisa ndeko obebiselaki mosala mbongo nepa yalingaki azwa yo obebisi séjourne yalingaki azwa yo koti kuna na ofisi ya étrangère obebisi toke kolela mawa na nzambe Seigneur ndeko nanga simba loboko na motema na lobela nzambe nanga likambo mon santo na Israël ekosila libota na Yuda le roi des rois nzambe topesi merci nzambe napesi merci pour kosula mwana na moko na moko nzambe napesi merci pour yambi mwana na moko na moko na mawa nzambe napesi merci pour la makilondi maikosopa na ikulusu epete na moko mokonzi mon peuple est détruit par faute de connaissance. Ignorance détruit Zambé. Papa bene na balano ba kufi na volonté na ote pona masumu. Tala ngolo bina biso mokonzi. Liloba ne bima ki pamba te no no be biso lobi na nzela kotosa yo. Oya ko ka liloba no ko kima lisumu akoza bomo. Me oya ko landa lisumu. Oya ko landa flatterie ya mota mokili ya kufi. Tala mwana mwaso ya salili kamona nzela ya caresse. Asaleli moninga ni bonke bavandi bakoseka lelo alobi atiaki mbuma nzambe yonde oza juge suprême yonde nzambe na mawa nebete nzambe olimbisi mwasi oyo metala mwasi oyo akei papa akei likolo bondumba likolo ya fidélité atiki mobali atiki bana oh nzambe le salaire du péché c'est la mort sunga bana nyonso base repentir bo base retrouver na caractère o nzambe yokela biso mawa nebete olimbisi moko na moko tata nzambe tanga biso lokola bana na yo tata merci liloba de bina pamba te merci pour la connaissance nzambe baebalela ki ba ko pa liboso na tata oyokela ki ba mawa okangola ki nzambe papa na kondima kolele biso nzambe ki papa yokangola biso merci merci l'homme de Galilée merci adoré nzambe kotikala nzambe tozokufa mpona kozanga koyeba tozokufa mpona masumu nzambe na ngai nzambe na ngai papa mawa mawa ne mwana mwana mukula moko nzambe mawa papa mawa kala tozanga kanisa kindoke saka batu bapumbwaka nzambe moni boyi babomi balingana bango na bakwazo papa ebele bakufiliwa ezangi koyebana mawa sunga mwana no tata sunga mwana na nzambe tokilinga moya sunga biso mokozi tata mwana na kubanga na tata tozela tango ekoka yo pambola biso nzambe totambola na sembo na mokozi merci Shilo merci Adonai oza mwana na moto te papa topesi merci Saint-Esprit merci obandaki na biso suki na biso merci pour la kondimisa mwana na moko na moko papa merci pour la kokangola mwana na moko Shilo nzambe merci merci Père tika kombo na komisama na kombo na Yesu Kristo tobondela avec assurance tobetela Yesu Kristo maboko ya Nzambe betela Yesu Kristo maboko ya Nzambe akotikala Nzambe mokonzi kokako merci Seigneur merci Seigneur Nzambe apambola moko na moko nde tokutani lobi milulu na biso lobi ezobanda tozobanda milulu na biso lobi na 22h30 ya Schengen 21h30 ya UK na sengi na bana Nzambe nyonso recommandation Nzambe eza tozala na état ya prière tozala na état ya jeune na biso kolela na biso ekobanda tolela na kati na mokanda na Psaume 20 Psaume 21 Psaume 22 Psaume 23 Psaume 24 Psaume 25 tokolela maana Nzambe na kati ya Psaume 20 à 25 chapitre 20 21 22 23 24 25 yoka makambo papa lobi kuna tolela mawana ye eloko mosusu te bala na Nzambe eloko mosusu te tokolela epi Nzambe aza ko exhorter biso na mokanda na Jérémie 3 exhortation ya pendant titre okosisa tokosilisa jeune na biso samedi na milulu ya samedi mutu nyonso akopresente Nzambe likambo etungisaka bomoi na ye Nzambe akokita
ko senga nzambe la kata 3 jours eloko mosusu te senga nzambe kaka mawa na ye lela pona masumo bakoko na yo lela pona origine na yo nzambe azotalisa bana na ye bele baza kokangama likolo na ba origine likolo ya sorcellerie familiale ezaka famille na yo te osekuplaki na mobali nini osekuplaki na mwasi nini eloko nini c'est pas ça qui entre na moto osekuplaki na ye bosalaki na relation familiale mpo nzambe alobi soki okamati nzoto na mwasi ndumba osangani ne bokomi nzoto moko lelo tomemini mbondo na nzela basi ya bazabolo tomemini mbondo na nzela mibali ya bazabolo totekamaki na kozanga koyeba esika nyonso mimbondo na biso ebombami oyo conséquence ya likambo ezwaki biso ezala origine ya famille nzambe akokangola ebele balobaka baza na diabete ya famille na bango eza maladie héréditaire moko na samedi ekozala susu maladie ya famille no te eloko nyonso elekaki na kati ya bomoi no na cadre familial samedi le Seigneur descendra nzambe akokita akokangola biso que le Seigneur vous bénisse tous nakoloba kaka ete nzambe azwa lokumu toza kokende koyoka nzembo oyo ezobeta ntango nzembo ezobeta bien aimé tozokabwana na nzembo oyo toyoka elobi nini nzembo ya Denis Ngonde yango nakolobala mbuko na biso bye bye le yambo ya biso kokende toyoka loyembo oketi efu benisi